Shalom bana Nzambe, ngonga ngo eye, ngonga ngo eye, ngonga ngo ekoki. Bino ba oyo bovandaki na ndako, bobandaki komitungisa, bozolelalela, e ngai ye, e ngai ye, e ngai, le 25 eye. Boya ebele, boya ebele, boya ebele bana Nzambe. Oyo nyonso to abandaki komitungisa, eza na moto oyo akopesa solution azalaka te. Pe akotikala kozala te sans Jesus Christ. Yango tobengi bino. Mama 100 jours abengi bino boya. Boya samedi ya le 25 boko vivre miracle. Oyo nyonso tu ba dossier ekangama. Oyo abotaka te. Oyo nyonso tu aza na ba problème azomitungisama asala nini akende wapi? Place akokende eza te. Place akokende rendez-vous eza kaka moko le 25 yaka. Yaka na Bundi 88. Yaka o vivre miracle ya Nzambe. Oyo alobaka o Nzambe wana amonaka ye te, Nzambe azoyeba te. Nzambe apesaka solution, Nzambe apesaka, asalaka. Yaka le 25 omona Nzambe wana ndenge akosala. Omona miracle ya Nzambe wana. Donc yango nazobenga yo ndeko, olalaki, ozomitungisa, ovandi na bureau, ozo raisonner, balingi balongola nga. Moto oyo akozongisa yo na place aya mpe amatisa yo grade eza kaka Nzambe oyo. Nzambe ya malele alondi yango abengi yo le 25 ko rater te. Ko rater rendez-vous oyo te, ko rater te, yaka tobengi bino na kombo na Yesu Christo azala.